Amis, bonjour. Pendant que l'hiver s'apprête à s'habiller avec sa robe blanche, voici que chez nous à Kinshasa, déjà, on a un problème d'élection. Encore problème, il y a des musiciens. Wapepa Ibomoni, Ferré, autant la tantine Fanny, na koloba koko lianzungu. Kasi ba Congolais ba lobby, tantine Fanny, eza tantine Fanny te. Eza nde musicien songolo. Bongo koko lianzombo, eza koko lianzombo te, eza musicien songolo ya mboka na biso. Wapepa yomoni camionnette mbola mona balada kitoko akufita za vivant nzambe azolukumu aye alinga loba toyo kalinga loba ni camionnette. Bonjour à Kilondolé, merci beaucoup. Ça me panzania que na kufi. Ça me panzania que na kufi, na kufité, na toujours vivant. Alors lelo oyeli biso mbangu mbangu awo oyi na message nini? Tant au monitoire 11h lelo, même mbangu mbangu là pour répondre petit ferré. Pour répondre au petit ferré, na lenga touché na répondre qui maître té a. Non, répondre à toucher famille anga que tu as engaï fallait poupa pour ça l'émission azo bango tanga Congo et là lobby alors la fallait donc on a répondre on a expliqué que là faire zala mobali petit zala mobali tant autant tantine fallait za tantine fallait mobali aza PDT petit nazo expliquer bien que o azol banani na fie na yo nous déconner pendant moi n'a pas l'angal tant autant tantine Fanny tant on bien et dans expliquer bien que petit nanga tant autant tantine yo que dans la simate mais mominga parler tout na mominga parler tu vois on avec tantine est-ce que yebi fait tant autant ngo tout dans moi sino ndako o poto kabwane mususu avana na mo wana tout na ye tantine Fanny wana aka tantine solo il fallait. Et au but de donc, nous tala sima zonga sima. Yo tala ngo bien. Petit comme ko finga tongo pourquoi fallait azala niveau na haute petit. Moi na kindwa na fallait azala numéro 1. Clan wenge to ko biki clan wenge ba sima na yo. Na biki bata wenge lebe ba diabolisaka. Le petit ferré, le cas adversaire na petit. Fallait adversaire na haute petit. Camionnette mbola. Tokene na malemba. Tango ya zolo ba tantine Fanny. Oui. Et si kama ko tatangi kombo ya Fali. Mais yo ozotanga faire na kombo. Monte que yo ozolo ba na faire mais ye alobaki tantine Fanny. Oh, yo bulanga sko faire. Me faire la yumati. Amérique noite. Muso Amérique diamba anga tanga na Fali. Moi mi sola saliwana. Tango na ngala et loro ni zo la kisabino que tantine Fanny yo na Fali. Ah merci. Otangi bien. Atangi tantine Fanny. Olananga bien tantine Fanny. Il y a quelqu'un dans la cimate. Que tu as la poutou, car il y a quelqu'un qui continue. Les gens qui sont quartier, les gens qui sont abeti masoloma abeta qui wana boka bambo on va ni la tangi ko fallait bien. Donc les monsieur qui viennent occuper quand on perd na ye, il y a la deuxième émission. Attends, va fallir. Et ben tout que ça fallit. Toi vous dit chemin te. Là répondez mbala moko. Donc que beauté, petit so. Tanga comment fallit bien. Et là on explique au faire Luka osala ndule na yo, okoma lokwa fallit. Pourquoi lokwa fallité? Take kofi no take kofi mais côté fali ko yate petit pour petit yebi fallait aller que na musika na nyonso mais fallait à répondre au tamukete ngana répondre à ta vient na et ça linga passe mo pédé wana bo mi ko employer ngo tantine Fanny yo mo et si aussi ba fali yebsanga mutu asi ba fali na masoko na yeba non lelo ke mutu mo asi ba fali ko yeba ah jo wana kata fali na fela tangate yo pe na ko yo ka si ba na masoko ndenge na yoka bon vérification zate tanga mutumo ote moni okomi tokomi ko tanga ba combat mususu osana rien avant na makambo. Alors lelo ceux qui makambo oyo faire ya lobaki na moni zo binda mingi na ozo na pression makasi Michel Leki ba toucher mwana ceux qui makambo na yebi que popo mopasula Moïse Motato abe ba report de Sikabuza to tano likambo ceux qui makambo oyo faire ya lobi eza ya soloté. Alors, et l'eau connue, et autres qui disent ça, le bota, il a fallu. Merci beaucoup. Bambatani, ils ont soloté. Ils ont l'hôpital. Mais, bazo tang on m'a trop. Au moins, on y fait à l'ouïe makambo. Tandara ba trophée. Au moins, méchant ba trophée wana. Le chamoni, le l'eau soit au sala. Tu habites ça en négeni. Tu dimine fali négeni. Tout ça en négeni. Donc, attends le bibongo. Alors, dimine fali. Il fallait salir, c'est la numéro 1 à Congo, il a fallu.
sikoyo eloko oyo ezoluka eyebani te yango monika bino tokenda ngo tantine fani ekodimi mpe fali te ofali ndenge aza pede te atikala kosala mpe yango te mpo nga vie na ye awa navana na fali ntongo pokwa midi pokwa fali abuka bamomi koleka bamixe twa bisasa bamomi na bino mingi bwana bango na fali akata bango ndenge eza wana aza mobali ya libala te oyo parti oyo nasi yango d'excuse déjà pas mare omoni masolo oyo mare excuse nga nako mafame comme nako mafame kutekimi ngai mpo meshe leki mare excuse nga mpena momo oyo ketio mpe excuse nga mpa ozali kua po eza momo oza makambo ya kotourne susu monoko deux fois te ozomona fali bamomi na bino wana fali alia bango tofali soki aleki bino boyo nsima bolie fere avant oyo bana fali kipe nano vi na yo nano kipe vi na yo obota mwana mona magiti soki na Belgique peti akufa mwana azotelengana kuna peti obula yango ta te grand frère na yo Thierry Gola awa bakisi na yo komisere moto aliboma peti akomaki zobazoba kolanga masanga oskibala mwasi na ye Karine mwasi aya na yo peti Karine olia ete mwasi agrano Thierry Gola peti otala yango te peti mais babiloko ozo avance bapreuve eza te ayebi te mwasi CNN oyo mwasi Karine mwasi ayebi te feri ayebi kadoba mwasi aya na ye te mwasi Thierry Gola grand frère na yo moko okomisa liboma petit salité tout ça likolo na yo zwa ya na oke oyebi osala mbongo ebele fere bongisa na ya na yo Thierry Gola petit fali aza na niveau na yo te petit ozokanga bien fali aza na niveau na yo te mpe fali aorépondre yo te omoni guerre jibe na wera wana yo na fali ekozalaka te omoni rakini wana fali oluki wana petit tiake yo na fali ko eza ti liwa botika kokozaka jamais komona fali ndenge omonaki wana te sikoyo yo ntango fali na fere bazosola yo oza vie na bango abanda lunga te bosalanga te fere mwana ngengere fere mwana bandaki te eselimbao ok mais bango tu baleki na yo likanisa malamu ozaki te ya koluka kobongisa ololeka na télévision oloba bo makambo fere alobi yanso baleka bapemba bongisa o mafere alobi oyo minene ofere abimisi avandi mpena nie boye mpe alobi bieka atindi susu petine moko boye akelonga ndefu ya motu monene soki marke soki apupula so fali fere alobi bieka naza pre soki lobi moto alobi akoloba so bamofere alobi ezo mabongisa te nabongisa nini nga fere aza musicien na ndenge nini fali aza peti na nga nabongisa eloni fali atindi yo to fali afuti yo oya koloba makambo adi londole oyebi bien aza nani mpe afali bato batourne baleka somo na telemi mpena boye na fali boye na telinga bino o batouche mwana te po fali mpananga aza mwana okanga eloko komi numero wa ndembe owa na Congo mpe na Afrique azocartonne loso na biki boye bato nabi wana pere afali moto alobi mpo esali epasi nayoki mpasi na ndako ke navandi bina boye naotala boye te moto wana kodenigre fali ala niveau afali te mpo fali aleki mosika na tout même na koyemba bova fere eza ebele bava fere wana bava fere eza ebele okaka va fere wana livoi wana efali eza na voi na ye moko ya ye moko loso atikaka oyebiki wana fali siko yo kobani yo moto akomi international olingi kosemesire na efere fere par rapport à quoi atangaka kombo na yo te afingaka yo te mais fali ntango nde oluka David Mosso fali moto apesa faveur David produire ye beaucoup tala kuna na bureau David contre yo te fere yo ya komona ngai na wasenga ti osala okese na fali na quartier latin to voyage ti Marseille tosala mouvement ngai biso ezala so na fali wasenga 2 minutes nabengi fali ipupa nde ni yaka tokutana affaire eza ya mouvement faire ali bomonte vie coup bosala mouvement fallait bisinga no viela minute oyo nakosala yango te mpo faire esali banzela faire oti bawera atele marquis akoti quartier latin ngai na nasala eloko moko mabe te tosala ne mouvement boye ebeti libaku fala boya nde soki rakino yango wana wasenga mpe ya sanam nzambe azala kwa azali wana mpo wasi mpena tata nango mpe wasenga wasala yo fere toyoka mpe na liwana nini tozali wasenga azwi yo akoti yo wenge wasenga azwi yo aye na yo mpa weka boko ozongisa yo wasenga azwi yo akende mpa mopao defie wana kufa ko tosala sini te wasenga azwi yo akende mpa David Mosso ka wasengaki mpu wasenga azwi yo abengi ngai tosala mouvement ngai yo na fali na fere yo na fali bosala mouvement ka wasenga
il fallait boire comme Popango. Avec la raison, pour ça, Meliba Diamba, on se contrôle les sous-soutés, petit. Tika Diamba Ferré. Le cas adversaire, ton besoin accusé, besoin accusé Ferré comme la Diamba. Ferré, besoin accusé, Batunion, surtout Diamba. Diamba, ton besoin compté qui doit lancer, les bâtons sont Diamba, besoin de la donc, quand on a Diamba, on va se tromper pas. Non, tant que Diamba, le taxi, vous a Diamba, monsieur Yuri Kalenga. Petit Moussa Zahar, grand noir l'air à boxer, vous voyez, au petit abîme, Nicolas, mec combattant, a changé, a confus à dire, ma so quoi battu, Yuri Kalenga. Je suis sur lui, petit Yuri, petit. On a fallu quoi. Pas la yon en tant que maître Yuri. Petit, autoroute et banité petit. Okinga, vous avez le mabé, vous avez mabé. Non, finga Yuri. Petit Yuri. Mais c'est quoi pourquoi au final? Petit wana Yuri, abimi kaka tsoki 6 mois awa. Parce que problème maître Manix ça maître. Fallait ça musicien. Akomi kaka lobby fali. Manix ça si bon na masoko, fali pédé. Mais fali na Yuri na fali. C'est les attaques. Yuri, yoko finga fali pédé Yuri bi fali. Yuri, oza masoko solo, osoko la raté, o melaka diamba ogani bo commande nini. Munoko mabe tout ça Yuri. Hein? Et c'est moi qui t'entends le longueur de ton solaire ou la mukara. Yuri. Sur ça, besoin même so au meninga, na aussi bon la masoko pour qui parle ngate Yuri. Yuri, tika komba fali Yuri. Le 28 toza un jugement au Samba. Yuri. Ba kombo soko bunda wate. So yo bunda ka siran. 7e round ma boko komi boye le kwa so ndeni. Bunda kuno gagnete. Ya Yuri. Fali asibara. Basi baro la masoko. Fali basi bel masoko Yuri. Otala fali bien. C'est bon. Otala fali bien. C'est bon. Fali li bandi tout ça otala bali bien Yuri. Zoba moko boye imbécile Yuri. C'est bon. Toi là tout ça là. Tout le monde qui a le message et puis en tout cas je pense que Mbalasima to yamba pona makamfusi ya kanate kamela tombola ko ratsenga pete pona batna pona tika pona na nyongo na nyongo Fego petit nanga Fego vice-président Fego la merveille ça tout na handicap nengo zala quoi et Mbatabe tu amboma petit nanga tu amboma et Mbatabe simba ba faire quoi maître Kim Kabongo le préféré de Kos Mukoko yebi kaka yanga mutema maître le Mabé grand aigle action Zakoto et Toxi Pokomba maître Niamé Samso Samagoura petit nanga mutema Bogos nanga Samso Samagoura maître de Lyon Nsimbi Koyi maître Kobetox voilà maître nanga maître Ali Gato Pacho RFI na bosani petit nanga été Pacho RFI Frank Mandombe na bosani te général Ngando Bokechu wayambo ya yangoyo o Bokechu nanga yo eso ya yo pe yango eso mama Didima abolonge yumba petit nanga arme lourde petit nanga maître base voilà diminuer bango petit nanga arme lourde petit nanga maître base bambote yango petit nanga maître Mabushi petit nanga Ngambe Makumba petit nanga maître Timbo Mazara petit nanga CD petit nanga maître Jagger Moulenda petit nanga Frank Stemai ya yo yango Edena Nzambe Dieu Dingo na tikeli binango na sukisi wana adilondole merci beaucoup célèbre merci Nayo comprenez que la pression la passion il a répondu certes ça peut toucher les gens mais bolimbi ça to neto yoka to rapé bateau mususu parce que ça la ke kitabaseli ka pona mutu moko to kopesa bino maloba na ko sepela ko pesa merci sima masini to zala ki bongo na Moïse Motato moto moko bien na pesi mbote sikazali abebali port de Kuluta Boigna et sikozali très bien Sidney Poti bravo na libala to mona soirée terroriste et salamaka soirée déjà ezaka soirée na pesi Suzanne Chandawe mbote mingi na pesi Claudine Baïna mbote mingi Jules Dikando na pesi mbote bozali ebele vers Kamulele boza ebele Hervé Ngenga na pesi mbote bozala malamu yemuko balobi Roger Macron Mabou a dit Londolé le célèbre journaliste c'est beau comme un dieu Papi Bokana qui c'est Londolé Simba Ibu Kibonga je vous dis merci à très bientôt et bye. You.